Ah, na ndimi yango te Carmel. Eza na bato ba ba pousser osala yango. Sikoyo na bato ba pousser osala yango ebimisi yo ridicule. Hein? Ebimisi yo fille moko je ne sais pas quoi dire. Kowelisa yo oza mbanda Carine nayebi te. Carine omoni ba, ba, ba periode wana nayebi te sopo okoyeba no mpe kaka mpe Blanche yango Carmel. Nakosala makambo oyo osali te na ndimi te. Na ndimi te ata ba ndeko na basi wana bakosa makambo wana oyo osali te Carmel. Bana bana ofinga so mona nga na ya oleka. Nga na leka te. Nga na yaka ne bato bafingaka ba ma bofinganaka na ba ka bofinganaka na ba vivette bofinganaka na bato ebele oso mona nga na ya na reponda yo. Voilà, bonjour et tout comme bonsoir, eh, babi, ça dépend, ba R et puis place tout bozwami vraiment, ba tutu o balingaka. Bianca officiel TV babi vraiment bo s'abonner awa yango nde makambo chaîne moko e vraiment na kati ya eh, kopesa makambo vraiment babi bo s'abonner massivement na Bianca officiel TV babi vraiment bokotika kozala jamais dessus. Là je dis un grand merci à Bellevue Kondila patrona babi toujours famille Liboto on est ensemble. Odette Lesa maman na Luciline balobi euh, Johnny Lema Aquarium kilo ya mboka six fois belle. Merci beaucoup euh, à toi euh, Lesa motema ya papi Irène Keluta motema Richard Nadine Keluta 001 Excellence Joël Isimo le million et pourquoi pas Fondation Guy Lutango balobi un grand merci aussi à Ben Kazadi babi euh, vraiment yango wana Ben Jamir Rata un grand merci aussi euh, balobi à Christian Ngoma le roi célèbre Christian Ngoma et pourquoi pas mauvais propre Tito Dacosta, mauvais propre euh, Jean-Paul Kapinga. Merci beaucoup à toi Patricia Branco, ma copine chérie. Merci beaucoup aussi à Lissine Nzoloba hein, et Kala Nzoloba. Merci beaucoup à toi Karine Izanga et un grand merci aussi euh, Edouard Okiom, babi l'homme seul à côté des femmes seules. Vraiment merci beaucoup bozaki ebele ya kolanda vraiment euh, hein, babi agence eza moko Ada Jolubanza de Turquie Luanda Luanda Turquie Armeline Tumba Rose Mengi ya bino vraiment yango wana nga vraiment eloko manga na obetela sete na tongo ya lelo to na to na pokwa lelo makambo ya Carmel Mokudimana eh hey, Carmel en tout cas Carmel tinga nayebi yo natikala omona na basotiso te Carmel nga ti nayebi yo natikala omono otikala ozala jamais euh, comme une fille problématique non Carmel nayebi yo très bien nayebi yo Carmel oyebi nga nayebi yo Carmel toyebani tongo Hein? Wana Blanche Lofiko aza nanu, Kelly Babote aza nanu, Petite sœur no Natacha, je ne sais pas soki aza na Paris to aza na Kinshasa awa, nayebi yo. À l'époque Carmel otambola na RAV 4 ya porteur moko. Belicia ayebi makambo na oloba. Rena Teyate ayebi makambo na oloba. Rose Mengi ayebi makambo na oloba. Carmel nga nayebeli yo na makambo te nanga kokota na makambo pourquoi olingi kombo no ezala kaka salut pourquoi olingi image ya famille na bino ezala toujours ridicule Carmel nani apusi yo na makambo makambo oyo oyebi yango te Carmel hein ma cherie ma cherie Carmel Mukudimania Eh yaya bokangela nga moyiba ya Carmel Mukudimana oyo oyo azalaka toujours amoureux de si azanga moto akoyebisa ye je t'aime yango olingi okwela na maboko ya Evi Kikuli en tout cas soki bozalaki mwasi na mobali na Evi ata yo moko yaya eza makambo ya kala ti ezalaki makambo na bino ya kala ya kala ya kala nayebi te je ne sais pas Bane nini? Parce que na bane oyo nga natambola na yo Carmel otikala obetela biso masolo wana te. Carmel ba periode oyo nga nayebi yo ozosala si je me trompe pas on dirait euh, euh, b'emission na ba TV je crois. Ba 2000 combien euh, ba 2000 ba 2000 ba 2013 ba 2004 ba 2014 non pas 14 ba 2015 hein, nakoma 14 15 comme ça nakoma mona Carmel pa koma oleka na TV parce que à l'époque oyo totambola na yo Carmel na makambo nga nayebi yo nango te Carmel nini nango envoûtement ngo ya ndeni yango ekoteli yo po niveau nayebeli yo Carmel nakondima te ke yo moko koyo ozwi kiti obandi mpe kosala émission ke ngai nazalaki ex ya Evi ya kala je ne crois pas. Nandimi yango te Carmel. Eza na bato ba ba pousser osala yango. Sikoyo na bato ba pousser osala yango ebimisi yo ridicule. Hein? Ebimisi yo fille moko boye je ne sais pas quoi dire. Na ba valeur ya ba famille na ba niveau ba famille na bino il fallait respecter kombo ya famille Carmel. Olingi kombo ya famille ezala ridicule. Tango yo oluka osala o se mesurer que non yo oza mbanda Carine. Ese nini? Omona ngo toke esala yango eka eloko te. Pona minso Carine aza madame Evie Kikuli. Mama na Rieton. Donc na minso nde eza bongo oza ata na gaz te. Hein? Nde sikoyo lelo bato bakoma ofingo na ba commentaire, nde bato bakoma ridiculiser yo, nayebi te esali yo bien. Eloko mosusu soki olingi osala yango Carmel, tunaka bato oza na bango pembeni pembeni, likambo na olinga nasala, est-ce que ekoki konuire nga te? Likambo mosusu nga nalingi nasala yango, est-ce que likambo vraiment ekozala na avantage na ngambo na nga? Ma chérie nini? Hein? C'est comme si on dirait mutu moko okeyela je t'aime, c'est comme si on dirait mutu moko boye je ne sais pas. Eh! Oyo ezole donc ezolekela nga na comportement na yo donc Carmel eyobi esali nga ridicule moko boye nayebi te naloba ndenge nini soki nga naza yo na otambola te so oza no na so okoma no vanda na poto to oza no kaka na Kinshasa Carmel olinga ko porter kombo na parce que Mukudimana oyebanaki déjà à l'époque obeta na Kabose Kabose abwaka yo Carmel ozalaki no mpe na mwa kombo na yo mpe ondai mpe président Ferre Gola je crois mpo nde abwaka yo ozalaki mpe na mwa makambo na olingi ogarde yango kaka yo olingi odiembela succès pa grata sikoyo osisa olingi odiembela Karine etanda ekweyisi yo yaya eloko mosusu olingi omona yango olingi osala yango omoni yango ke eza nango na avantage te vraiment basala yango te Eh, eloko mosusu mo olingi osala yango motali ke no likambo na osala yango ekozala ekopesa nga mpifo ekopesa nga otali olobi te likambo oyo eza boso na bino asala yango ebimisa nga ridicule ofingisi famille mukudima na pamba koma papa na bino à l'époque eh, eh, comment papa bino soki général je crois Ofingisi komba papa na bino, osilisi papa, osilisi famille valeur likolo ya kowelisa place moko boye. Soki Evi azalaki ex no ya kala pendant tout ce temps wana Evi abali na Carine te. Carmel oyaki nango na TV te po olakisa batu ke ngai nazalaki madame Evi Kikulu pona nini? Zwa ata ba photo ya yo na ye po tondima. Po tondima yo Carmel, zwa ata ba photo na yo na Evi. Posele biso. Hein? Mpo na nini bakobimisa lokola babimisa lokola mwa jouet moko boye ndenge mwa kizengi moko boye yo yo mpo ozomemama oye na TV voilà à l'époque moi j'étais la copie de vie qui coule vraiment na français ebele na monoko mpo owelisa na mwasi na mobali ya bato oyo yango Karine yango asalaka bino nini yango yango tika alobaka na bino kende eza bongo sans ye bokolia te aza na raison Sans ye boko progresser te aza na raison. Pona eza bongo boza na actualité mususu te. Actualité na bino eza kaka sur Carine. Donc soki botiki Carine yebi ke bolali nzala. Carmel okenda no soki combien d'années obunga. Nga na ofinga yo te na okende mabe te parce que toyebani na yo. Carmel oyebi nga nayebi yo. Toyebani. Hmm? Nandimi te soki Kelly Babota azalaki en vie to Blanche Lofiko azalaki en vie ako permettre yo Carmel oleka na TV mpo ozala ridicule boye je ne crois pas. Ata Renate ata Rose Mengi je ne pense même pas ata Delicia nandimi te Belicia plutôt nandimi te nandimi te nandimi te nandimi te bako permettre yo Carmel oya na TV oya kowelisa yo oza mbanda Carine nayebi te Carine omoni ba, ba, ba periode wana nayebi te soki okoyeba no mpe kaka mpe Blanche yango Carmel anouta na libenge na, na mushi anosala mpe na house akoma ovanda na, na nini na, na heure moko akoma na kabinda kabinda na barumbu mais abanda ofréquente trop Rivonia eh, à l'époque wana ba 2010 wana wana totamba no biso nyonso tu wana nani Carmel eza likambo ya soni boni komibimisa ridicule ngai na opesi nga kanda moko na niveau moko mpo na valeur na yo Carmel oza oza mutu te moto akovandela afinga yo Carmel valeur no na respect no donc omiyebi yango te opesi nga kanda moko soki ozalaki pembeni na nga mbata oyebi nini onosa nga bianka nalinga ko nalinga misu na yo te Carmel ozokamwisa nga donc kitoko no wana nyonso tu Carmel makolo na minene wana nga na banda osepela no kala wana Carmel nini yango? Oko perdre makasi boye ndenge nini? Hein? Bato ba puye mosala likambo Carmel babimisi yo ridicule, obimi kizengi zoba, olovanda no kutu oya noka na internet bando finga yo, omiwelisa noka ke nga Carmel mukudimana nazalaki mwasi ya Evi. Po esa eh, yoka niso olobi bongo nde esali nde epike Karini, epike nango Karini te. Azaka madame Evi Kikuli yaya, voilà noir, oleka wapi? Oleka te? Oh, boni ba jeu boye ko? Na ba niveau na bino ba Carmel ba bato te bato bako ba bato bako fingo na momo te Carmel. Osala makambo ya danger makambo ya bien mais fallait garder kaka mwa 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 assiette no wana. Hein? Olingi ogarde mwa valeur ya sani no wana, olingi ogarde mwa valeur na wana ozalaka nango Carmen. Mais aujourd'hui euh, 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 okomi ridicule donc je ne sais pas naloba ndenge nini Carmel. Ata Natacha petite sœur na kosala makambo oyo osali te na ndimi te. Na ndimi te ata bandeko na basi wana bakosala makambo wana oyo osali te Carmel. Donc kitoko no wana mani ya tu wana Carmel donc elobeli nango yo eloko te. Na yo moto oza mabunzo nde babombi biloko na munoko yo Joël Show tala elongi lokola sa na mbele mabunzo elemba on dirait mange e, e, e likolo ya nzete banzinzi balie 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 soki olingi ekweya na se mabunzo ndenge eza yo oza mutu ma yo kovanda na kiti ofinga vete mayamba yo Kokudia nga no owuti Afrique du Sud oye awa na, na Kini awa oa na esika ovanda te oa na lipapa olata te oa na elamba kolata te yo Vivette azui bilamba apesi yo kende obaka taille oki osali baka munu mesure na taille na yo elelo yo yo oza moto oya na TV ofinga Vivette Mayamba obosani ndenge ozowela fufu na ndako ya Vivette yango tika fo lia poison Po bilialia bivanda vanda na ba ndako ya bato eleki bino. Oza na place ovanda te ozo finga en plus taka oza zoba oza mayele te ozo pesa pe exemple mutu avandi eh, nga na vandi epa grande sœur na nga mutu azo futela ndaku aza une personne eh, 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 oyo azo vanda na hotel je ne sais pas nayebi te entre différence ya ndaku na hotel est ce que boyebaka yango ba biloko mosusu joli okeba eh? Kokanisa te ke ndenge ofonga munoko ozofinga Vete Mayamba ba ba moto abango aza te. Moto abanga yo vraiment yo Joël Show yo moto abango aza te yo. Ta fille ya bien te oyo. Ba verite no nini to Yagola tanda okoka oloba na Yagola. Moto oyo omoni coin faible no yo tia maboko nde Vete Mayamba oleka te. Chose grave oke finga mama Belinda yo. Na me na ndako ya mwana ma Belinda na yo olala. Olala ndako ya Vivette. Olia biloko ya Vivette. Mais lelo yo fongola munoko no kofinga Vivette, Vivette abwakela maladi. Yango Vivette yango kozanga bato abwakela maladi oto nini? Yo oyebi Vivette te? Yo ofinga Vivette salite. Yo, yo, yo ofinga Mayemba salite. Mwasi akata coupe, soki akati coupe abwakami. Yo meki okata na suki ne Vivette akata suki. Obima lokola mwana ndeke apoleli mbula ti. Oh, boni bino ba, ba tala, yo keba eh. Ozo beta pe tolo yo oza maréchal ya internet. Yo oza maréchal yo. Yo vraiment yo na internet yo Jaël Show, yo oza maréchal. Bato ba bana internet yo yebi bango. Yo eleki Marlène Kasanda yo. To eleki eh, eh, Noëlla Madinga. To eleki Virginie Manganga yo obeta tolo yo oza nani oza marechal ba ba yaya na bango baza ba nani to Helène Kalema yo eleki bango oh mapunzo nze pine esi mupepe siko bazo pompa yango keba Omona na lobi no maboye omoni banda banda ofinga na vivette banda banda ofinga so omona nga na ya oleka nga na leka te nga na yaka nde bato bafingaka ba ma bofinganaka na baka bofinganaka na ba vivette bofinganaka na bato ebele oso omona nga na ya na reponda yo nga na ya na reponda yo te na finga maso ofingi mama moninga na yaka na reponda pe na kofinga yo Tofinga na biso na biso pa na ba mama. Donc bino nde eza ki impolitesse na bino kozanga ba parents nde esala bongo. Po si réellement ozalaki na mama ofinga mama Vivette te. Po ti obanda ofinga na Vivette, Vivette afingi afingi mama no akufa akota sa mabele oyo apola wana afingi ye na kanda po yo ofingi mama Belinda. Ome bo bo maîtrisaka pe ba kanda na bino ti. Joël, Vivette abanga ko te. Abanga ko te. Abanga nde ba biloko soki abi abeta yo ko, soki abi abimiselo yango na internet eh, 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 Joël yo okoka su kobima te. Yango olukaka ni pa Vivette. Owuta na fil sur oyaka pa Vivette étoile ya Vivette nde moto ebengaka yo tellement ezalaka makasi otali ke non étoile oyo moyen alongola yango eza te yango okoma ocréer moninga problème. Okosala Vivette makambo Vivette abwakela yo mpese. Biso oyo tolia pa Vivette tolala na ba mbetu wana tovandaka na ye heure nyonso Mokolo moko te na reclama ata mukusa na nzoto. Mokolo moko te na reclama mbasu. Bolukele nini? Hein? So makambo na bino esimba te. Mais boke soki aza na kisi. Ba pharmacie eza ebele, yo pe kende koluka dollarene. So omoni oluka dollarene te, bebika forte ezali kende kozwa. Ba kisi eza ya ndenge nioto oyo okozwa ekebikisa yo. Osoki aza na kisi na eza kisi na eza ya yo te mama. Kozanga eloko osala nde moto ekomi osala bino to nde nini? Joël Mabundi keba keba vraiment na mobali oyo takolinga te nafinga na dakumuda bato akoma pasteur Newman nakotise na kati ya makambo oyo nafinga ye keba poso na bino aloba nde nakoloba na ye kasha molangi eza te keba. Oh yango bo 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 bozanga biloko osalaka oto nini yango na ba internet yango boye. Donc ozaka soki olamuki olali olamuki ofingi Vivette. Olali olamuki boye ofingi Vivette. Olali olamuki ofingi yango bozaka na problème nini na Vivette Mayamba. Ya étoile no eza makasi ya Mayamba. Il faut faire attention hein. Oza na étoile oyo eh, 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 je ne sais pas donc ntango ozotambola mutu tu azomona étoile no azokoka ko comment dirais-je donc kokanga kopesa ma étoile no oyo erespire te bakokoka kopesa temps osavoure lipamboli na yo te yokanga mutu te Bongo lelo awa sikoyo soki mutuka na eza na mayi soki ekomi wana lelo soki mutuka vivette yango eye awa nayebi kende eza bongo nayebi te bomela mayi o oh, to bomela mayi te mayamba tokotambola yango na baporte ya ndako na bango toleka kaka na vei na bango tobeti kaka pimpi obimi libanda omoni motuka toleki toke lisusu baplace nyonso bato baye oyo baokela ko likunia Na bekira yango pe tika na yango bato yango nia tu vete tika balingi yo te baosala ba semblant nia tu ya ozala no balingi yo te balingako te bango nyonso tu wana ekiri wana oyo boyebi balingako te me bokovanda yo moko te vivete na lingwala ozalaka bongo te na comprendre pe te internet yango nde moto ekoma kudianga nso bacamarade yango to nini yango Oh, mutu mosusu ayo afingo fi ayoka nto lokola fi mo chitoche lokola ba, ba biwelisa on dirait ndenge nini mais tandis que oza moto ya niveau wana te tandis que oza moto ya classe wana te na lingwala ozala bongo te vivette obala tongo oyo bato mosusu na babala te obala te ke basente yo te ya no ya alliance vivette obala tongo oyo bato bayebi te nayebi te na lingwala ozalaka na makambo te vivette nini yango Bato misusu omoni esimba te ata bible elobi yango loboko ezobetisa libaku kata yango. Oh, okokata bato bato wana nyonso to ozomona bato wana nyonso oyo baza ko encourager mabundi wana ya, ya, ya Joël Chou afinga yo wana bengana bango pembeni na yo mpo moto alesa ko aza te mpo lelo bakokoma ovandela okomba otongaka bato bosalaka boye na bato mosusu okopesa bango makambo to opesa bango makambo na internet okotika bango te Eh pardon kokamwa kutu. Voilà bozalaki ebele ma kolanda BZ officiel eh. Eh pardon hein. Bianca Zango officiel bo comprendre parce que BZ pe ezalaki ya ngai. Eh osiko BZ eza arrêté bakangaki yango pona ba jaloux siko nde eza bongo nasali Bianca officiel TV. Donc yango nde makambo vraiment bokota kuna na Bianca officiel TV bokende ko s'abonner kuna donc et ça toujours nga na bino ka ba jolibilité vraiment. Merci beaucoup euh, balobi na moto moko bien Hein? Babi vraiment yaya moko bien mutu moko bien gloire digitale babi yo yango wana jamais kutu erata gloire digitale merci beaucoup na Christian Zarko babi animateur aza moko Ken de charme hein babi toujours pembeni na président na biso Ibrator babi Irène Kiwa coacher coacher bango dit et pourquoi pas euh, babi euh, euh, Pauline Ngengo, hein, ya toujours yango wana. Francine Kindembe, babi famille présidentielle, hein, babi famille présidentielle na kati ya London City, ya vraiment yango wana. Babi Merveille, maman na Merveline et Tracy, ya yo vraiment yango wana. Guigui Chanel, le monument de Paris, jamais coûté rata. Et merci beaucoup à toi aussi, babi Doris Mwamba, hein, Rosie Mbouini Kisoka, hein, et pourquoi pas Nene Nzimbi la brésilienne, Margot la patrona, Pati Titenge, hein, international Kabobo, international Christelle Ngusu, Babi Mobali moko bien tonton Grâce, Babi vraiment wana international, la biso Nick Bams de Brazzaville, Babi vraiment bozaki ebele, Jana Banakaya, hein, Motema Rodrigue Bangala, Karine Izanga na kati ya Paris, ma petite sœur chérie, et Jocelyne Kialuta, Babi Claudia Kialuta, yao yango wana exaucé, et pourquoi pas Bernice Koumini, yao yango wana. Merci beaucoup à toi Mallory, hein, Babi Mallory Zanga et Hermara Baby, yo yango wana. Bozaki vraiment ebele ya kolanda, hein, Bianca Zanga officiel. Babi bosabonner, bosabonner massivement na Bianca Zanga officiel, bokotika kozala jamais dessus. Merci beaucoup na bato tout oyo bazo soutenir nga vraiment de près, de loin et de près. Donc nga mpe nalingaka bino toujours nde bino mpe bozolinga nga vraiment na ntina nga na bino. Tokutani à la prochaine occasion, bye bye.